Mama eh! Bato na so sisi mu. Tumba lelo bokomona ye abinaka te lelo bokomona ya Gabi. Oyo abi tumba. Bul bokota pe kamera na yo. Wana retard. Omoni makambo yango. Wana retard. Oh te. Ah, toi anniversaire to toi na babone. Ozanga makambo ya anniversaire babone na bino yanga nini na kati. Kasi masanga tomela tomelaka tomelaka toliaka tomelaka toliaka tomelaka banda oyibaki mosuni oke batama na kwela kangi ye nakangi ye na kwanga nakangi ye na kwanga bona atindaki oyebi kenga naza oyibaki mpo nani oyibaki mpo nani nga kolia mama mimi tumba tumba tina anniversaire suka ya gabi natumbi ya uti olia kuna kwanga pembe yango eli kwanga mpo basombi wapi watu akaliko asima so masanga tomelaka tosala ambiance tobina boye esimba te esika nazalaka elola mosaka ba naye kokuta malili awa eh. Donc okoma okomi na masanga obandi komela na banini obandi ezalaka nde boye ntango bato bazolamba fo bamelaka eh, bato bayebi eza ambiance. Donc balobi koya ya magabi mbaa moko makambo eyindi. Ye na Angola azalaka obima te. Ngai nazalaki obimisa ye. Oh, oza obimisa mpo nani? Nde bato bazali bamii na Angola. Mama Top asala kindumba na kamwa yango. Parce que Matop azwa bima te. Mabeni yo mona de apa Matop. Bon. Ala pe muta mangala. Soka ngangoli yo. Te, ape muta mangala. Oh. Emo ko loba ne bwa ngangoli pe, emo ko benge pe Matop ka aboyi pe. Mais toye awa na anniversaire ya mama Top. Mama Top anniversaire na ye lelo, toye mpona kosepela na ye, mpona kopartage na ye. Voilà. Osoki na nga wana ozobanga nakoloba nao mingi te. Yo bandi nga oyo na abone abone nasala na bango Te, babone nde abone bolongwa boye boya na tumba tumba tv babone bolongwa boya na tumba tumba tv tumba tumba tv nde makambo tumba tumba tv nde vie tumba tumba tv efungwami eza kaka mpona filme eza kaka mpona bagag. Oh, donc, Gabriel Bolembo TV totiki yango mpona baémission Tumba Tumba TV Tumba TV efungwami nde makambo. Bosabone massivement, bosabone massivement, eza ya mine makambo ezali bafilme ya danger. Basabone te mpe mama kuna otie bafilme to otyaka émission te oyo balokwa masasi kuna ezaka bafilme osala ekonte mpo babi tumba tumba eza identité ya émission fo otyaka baémission kuna eza tumba tumba tv awa eza Gabriel Bolembo TV komba émission émission eza tumba tumba mais ntango osala longo chaîne fo ezala kaka eza tumba tumba tv eza émission te ya tumba tumba tv bazo masanga tomela tomelaka tomelaka toliaka tomelaka toliaka tomelaka banda oyibaki mosuni oke batama na kwela kangi ye nakangi ye na kwanga nakangi ye na kwanga bona atindaki oyebi kenga naza oyibaki mpo nani oyibaki mpo nani nga kolia mama mimi tumba tumba tina anniversaire suka ya gabi natumbi ya uti olia kuna kwanga pembe yango eli kwanga mpo basombi wapi watu akaliko asima so masanga tomelaka tosala ambiance tobina boye esimba te. Magabi bonjour. Bonjour. Magabi boni. Tomoni yo kokoma kaka okomi bato balamuki mbala moko mbala moko esika nazalaka elola mosaka ba naye kokuta malili awa eh. Donc okoma okomi na masanga obandi komela na banini obandi ezalaka nde boye ntango bato bazolamba fo bamelaka bato bayebi te eza ambiance. Donc balobi koya ya magabi mbaa moko makambo eyindi. Magabi azo. Ete comédienne euh, Gabriel Tumba Tumba. Azotala Tumba Tumba. Babela Ngolo Moseka, Ngolo Moseka yango yo. Eyindi. Nzambe na ngai eyindi. Nazolia avant goût. Nazolia avant goût. Ozolia avant goût. Eh. Vraiment. Ndenge d'ailleurs ninga Ngolo Moseka makasi ya. Nakuti yango kaka yango nale na ngai. Mama e. Eza ya koyinda e. Donc ba ba raté, ba raté. Oh makaya. Te mayonnaise ka esengo. Mayo eza. Nase mayonnaise. Wana Gabriel azwi toleka nao liboso ya magabi boye magabi mpo na mokolo ya lelo ndeko na bakisi mbula moko okoloba nini ah nzambe azwa lokumu papa ebele bakomi te 2020 oyo problème 2020 oyo problème bato ebele bakomi na 2020 oyo te mais soki lelo biso tokomi koleka yango tokomi kokende tozonange mpe tobima tokoma na 2021 nzambe azwa lokumu nzambe abakisela ye oyo nini azangaki na 2020 oyo nini aperdaki na 2020 nzambe vraiment abakisela ye vraiment euh, longue vie na ye mama top. Mama Gabi à chaque fois nasola na mama top même te que devant caméra même tosola boye à tout moment ezalaka so abi ngai ndeko na ngai oyo ezalaka so ata naza na mpasi ezalaka gabi banda na angola gabi ezalaki omona so navanda na ndako ayebisi nga oyaki angola te mpo ovanda na ndako toyaka tobema tobeka ebeta tour areconnaîtraka yo kaka tout moment ata caméra eza te relation azalaka obima te ngai nazalaki obimisa ye oh, ozobimisa mpo nani nde bato bazali bamii na ngola mama top asalaki ndumba na kamwa yango parce que mama top azwa bima te aza kobanga makasi parce que angola ya mboka moko bima foza bateti lokola biso ngai aza okendaki na zuye na motuka na nga totamboli tomemi ye ti bakota bakati kati kuna kolia bambisi bamisika kuna kolia bambisi donc ngai naza kobimisa mama top oyo balobaka mama top boye mama top ngai asekaka bango ayebi kobima te ayebi kotambola te même na kini mama top ayebi kotambola te et surtout abima même pas heureusement yo moko confirmant parce que biso toyebi ke ami fidèle ya mama to mpenza kovanda na ndako alamuki avai na bana ye to soki ake tournage sikoyo barelation na bino na matop ekoma koimpose bino ata oza na posa te to oza na makoki te oza na makasi te malgré beaucoup des occupations oza kaka obligé ya koya parce que namonaki jour ya anniversaire na yo mama top a été présent tomonaki jour ya matanga ya grande sœur mama top ayaki malgré azalaki malade bato bakomi deya kosalela bino mwa jalousie babi ye kaka ye kaka ye kaka yo koloba nini mpo na nde mwa haine wana ekomi okota entre bino mibale oui bato bakomi odeklare déjà bato bakomi olobaka ya gabi ekomi kaka matop matop akumisaka ya gabi biso lisusu oyo bayebaka teke biso mpe tozalaka est ce que to tokoli tokoli na ye est ce que bango bakoli bango mibale to bakutani kaka boye mpo na nini mpo na nini ekomi matop abengaka gabi ndeko na ye alors ke botiki bamisusu nsima ya ndenge tozala na ye nde tozalaka na ye bolamu mabe mpe ezangaka te mais bolamu ezipaka ebela mabe Kaka mama top nayebi te liloba nini okoloba na journal vraiment nasepeli mingi na ma grande sœur que j'aime beaucoup ma grande sœur chérie nasepeli na mokolo na ye mbotama lelo banda ayebisanga na kanga yango na motu oh. Eh oui moto soki olingaki mingi leloko na oloba fo kanga yango na motu Oui, yango wana. ezalaka bongo bato oyo motu omonaka suke na kona makambo mobe mpo suki nange makambo mobe tolinganaka makasi okoyeba eloko nde na motu Eh, yango nafandaki nango ngulumba moto awumisi nga fai nasomba kamera moko oyo objectif eza mabe objectif eza mabe Oh. nayebi so awumisi nga fai tokoma banda kala moyen eza te Mais nakomi quand même nakomi quand même tumba tumba mpe Eh, tumba tumba nde vie tumba tumba nde makambo babe koyindisa na pokwa somo oh ekoyinda pokwa tokokomisa pokwa kaka partir ba 21 19 Ah, 19 tokabwani papa embouteillage eza na nzela yo oyebi yango bakanga nga maa mokolo mpe babotolaka batelefone Merci beaucoup, Tumba ekoyinda Tumba. le moyo oyo toza kata ndako Merci, hein. Hein, maman? osalaki eni nango papa tia tozwa interview ma gabi mbamo kulutu bonjour Bonjour yaya. tokuti yo awa toujours belle lutte contre la vieillesse babi yo nde yaya ya mama top Eh, olobi yango. Mais sikoyo yo yaya kitoko mama top kitoko toyeba te. Au juste eza nde manque ya kokola to boza na bino mikolo ndenge mokili elobaka to eza ke bozokola nde boza na bino nde bana mike nano? Oyebi famille na biso, papa na biso azalaka kitoko makasi, yango mpe bana na bakoko azolanda kaka kitoko na biso. Moto ya mabe aza te ya wato. Olobi yango yaya, afie makasi famille wato na bakoko na bana wa biso soki eza kaka. Lelo jour ya mbotama ya leki na yo oyo eza Mama Top, baimpression eza ndeni mpona mokolo ya lelo? Jour ya Mama Top, nasengi kaka mpona anniversaire na ye mpe tokomi na 2000 paka 2001 kaka na 2001 mpona anniversaire na ye. Nzambe apambola ye te, bapambole, apambola, apambola ye mpo tokoba kaka se kokoba. Bolamu nini yo ozala oyo yo oyebi ezala pa Mato? Matop, Matop aza wana, aza leki na ngai ya mosika. Asekaka kaka, aswanaka te, azala mpe na problème ya motu te. Soki ozwi ya problème nde omoni. Eloni esepelisa yo te pa Mato mpo epesa yo kanda? Eloko moko epesaka nga kanda te, parce que Matop ayebi nde kovanda na bato. Matop aza m aswanaka te, aswanaka te, abundaka te. Ye nyonso problème na ye, azala problème na moto te. Yo nde soki oluki ye nde omona. Mot de la fin na yo? Asute kaka botama malamu ya Mama Top, Nzambe apambola ye. Ok, merci. Pardon, pardon. Bosaka wana tumba tumbe tumba. Mama, bonjour. Bonjour ma mama. Babi yo nde ma pasteur, yo nde motu oencadraka Mama Top na église. Azalaka mbutu mbutu te? Alala mbutu mbutu te, mais asekisa. Ah. Église ba deuxième bakobwaka, en tout cas asala play partout. Oh. Yango lelo toye. Esali yo ndeni mpona journal lelo okuti bato baza emédia mpe kiti sur le terrain? Donc eza mokolo ya esengo, Nzambe abombi, abateli ye, yango toye talaka na mama. En même temps c'est vrai que na ye nalamba. Est ce que pasteur oya? Pasteur oya na koko. Ok, merci. Mama e bato nasi osisi mu. Tumba lelo bokomona oyo abinaka te, lelo bokomona ya Gabi oyo abi tumba. Moko ota mpe kamera na yo wana retard. Omoni makambo yango. Wana retard. Oh te. Oh. Babone Rose TV officiel. Mabeni yo mona de apa Matop? Bon, aza mpe moto ya mangala. Soki angangoli yo te, ape moto ya mangala. Oh. E moko oloba nde boangangoli mpe moko obenge mpe Matop ka aboyi mpe. Oh. Ewe aboyi mpe, mais otala kaka bolamu moko boye ezalaki, parce que mokili soki ozovivre, il faut otalaka mpe bolamu, parce que soki oloki moto azala Jésus epa na yo, okosi. Papa azongisa mwa nsima po so oluki oluka moya moto azala Jésus epa na yo, okosi. Donc faut otalaka mingimingi nde bolamu ya moto wana mpa na yo. Ozo comprendre? Bon appétit. Gabriel. Moto akokoya epa na yo, ayebi so abi na yo, Gabriel aza mabe ta. Gabriel alobi no, balobi no boye. Yebaki ele ngai nayeli na message wana, nabakisi so alobaki 4, nabakisi oyo yanga mpe nabakisi 5 mpo na intérêt moko songolo. Zonga nsima, ntango ozalaki na eloko te, mponi bazwa yo, oyebi so makambo te, nani azala kobundela yo? Ozo comprendre? Zonga nsima, tala nanu, est ce que ekobunda moto abundelanga na 2 jours oyo kaka oyo moto ayepa na nga mpo na intérêt, mpo na loba makambo lere? Otala kaka bongo, otali na bolamu ne mbala moko. Ozwi ka bolamu obwaki mabe. Po Jésus aza te. So oza ozala ka bolamu ya moto. Jésus tant que yo pe nde oza na so yo pe otanga pe komba moto pe olobi pe otongi pe mwa moke. Yebaka ke moto pe akoki pe kotonga pe yo mwa moke. Voilà. Merci. Gabriel, mais Te, tout totika yo, totika yo Gabriel. Te, na osa interview to na osa mama. Donc toyebi na biso ya lelo baza tomakili mama top bo comprendre ezalaka bongo ata mpe yo mokolo yango esengi bamakiye yo mama besoin na biso tomakiye ye natiki bino kolanda no commerce ya anniversaire ya lelo bongo tokozonga juste après natiki bino bokontinue. Avec moi et tous mes amis de la forêt. Et après, Boboni va emmener petit cuicui dans le village des Chérie, diminue un peu, hein, je vais faire un interview avec le président Marie. Président Mara s'est servi. Papa Yao s'est servi, nous restons aujourd'hui à l'aéroport. bakanga ye foto ndenge azoseseinvité no baye te natya ata fode te obi nayesaki biso suka 14 yango dormari ndenge azo nga na ye na ngai avant parceque faut toza service traiteur boza service traiteur nga moko nazala Teresa pianga ba nini wana basokola bali na mai te mai ezalaki te bazwi ngolu ya mai. C'est ça. Mai ekomi pasi. Babi service traiteur eza magabi. Atumba. Babi service traiteur. Oyebisa bochangeaka te ozolala ozolama ozolala ozolamuka waka na eloko moko ozoloba ozochange te. Donne, donne, donne la prière. Bolembo yao c'est ça. Bongo sikoyo. Kaka sikoyo ngai alitolia. Ekazi. Obosani. Magabi olobi wana eza avant goût. Aya Magabi. Telefone azosonga. Gabi nani azobenga? Komoni. David DVD. David. Bato ya nini? Tolingaka te. Omakaya. Ya mungwa nde ya bilo ya mungwa te. Alongo nyonso. Oyo nani? Bana etikeli na oseka nde ezobimisa. Bato ya minene. Soka bambani na koseka bato moko. Oyo wapi? Oyo nani? Te oyo te. Wana nani? Oyo tumba tumba. Tumba tumba. Nazotumba yo. Tumba tumba nde makambo. Oyo nani? Se bato ayaki na bango avant me baleki baleki biloko ya moto moto. Oyo nani? Merci beaucoup. Malewa watu. Ah. Watu sema malewa. Malewa ya ya couvre-feu. Babenga a malewa watu. Kozala malewa. Bato baliaka air nyonso. Donc bato bayaka baliaka bameli basimbi banzela bakei. Se koyaka te président. Moi te naza parmi ba invités. C'est connaissant. Connaissant bato bayaka. Voilà pipi. Non, ça va, chérie. C'est ce qui veut dire Tumba tumba. Nde marai. Kitoko moko. Se yo okutana nango. Madeso yango bien moko. Alambi kitoko. Nde madeso ya swahili. Bien. Alambi kitoko mwana. Koleka yo. En quelque sorte. Olinga okompare. Oyebisi na oyo alambi kitoko. La star. Tika ye te. Batumba kaka. Bon appétit président. Batumba kaka. Ndeni bato no baye te azolia. Balobaka na bongo. La star. Gabi, omoni Gabi?